mokili mobimba. Alléluia. Venez. Venez nombreux. Bon s'abonner. Na Mirador One TV. Na lobi bien. Bon s'abonner. Na Mirador One TV. Bon côté la biloko bien. L'information ya bien. Bongo bagag. Théâtre. Oyo nyonso bozala ngo posa. Eza na kati ya Mirador One TV. Ngana sina koti. Bongo yo. Bongo ye. Bongo ye kuno. Est-ce que bokoti? Venez. Boya bo vivre. Boya bo mona biloko ya bien. Na kati ya Mirador One TV. Mirador One TV. Bo continue toujours kolanda biso et na chaîne oyo to banda koleka souvent bo banda kolanda ba prophétie pona monde et pona ba mboka msusu ya Afrique, donc il y a tous les 5 continents et bo banda kolanda ba parole d'encouragement, ba parole moko oyo banda ko permettre bino bozalaka édifié à tout le monde. Nalingi na moi ngonga mukie na partager na bino eloko moko ya malamu et eloko nangi na partager na bino eza juste thème nango eza de la promesse à l'accomplissement. Nzambe azolaka pe le même nzambe wana azokokisa. Alors avant na avancer, je préfère totanga Jérémie. Jérémie chapitre 29 verset 11. Bible Zoloba, car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel. Projet de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Awa, Nzamba Sotalisake, ba projet oya formé likolo na biso. Erto lobe la promesse, tokoyepe ko lobe la projet. Alors, ba projet oya formé likolo na biso. To ba promesse oya formé likolo na biso. Eza ba projet moko ya bonheur, afin de vous donner un avenir meilleur et de l'espérance. Donc, soki Nzambe atalaka mutu promesse na vie, eza na bit moko o Bible ezoloba. Eza na bit azala na avenir moko meilleur et ya espérance. Donc azala mutu moko oyo obanda komitungisa mate na vie. Azala mutu moko oyo ozala mutu moko ya esengo na vie na ye. Mais nalingi nalobela point moko important. Première vérité nange eza nini? Première vérité nange eza ke ce que Dieu nous promet et concordaka te na présent na biso. Lorsque promesse ezo concordé na présent, eza sous promesse te. Parce que promesse ezalaka pona futur. Nalingi nayebisa yo mutu ozolanda ke eza na promesse moko oyo Nzambe asali likolo ya vie na yo. Mais promesse wana eyekokana na présent na yo te. To se rappeler na cet homme de Jésus, babengi le roi d'Égypte, le roi des rois, fils unique ya Nzambe. Mais Bible ezoloba ke abotamaki na ndako ya bibwele, abotamaki na ndako ya bameme. Mais et pourtant malgré kabotamaki na ndako ya bameme, ezalaki na étoile moko oyo ebandaki kopela likolo na ye. Ebandaki kosenga na bamage na bato ya mayele bata l'étoile wana ba comprendre ke eya na mobikisi moko abotami. Elingi kolakisa tout simplement ke bisika ya botamaki na vie humiliation ya botamaki. Alors na promesse ya étoile oyo ezalaki likolo na ye ebandaki koconcorde te. Donc cela veut dire que oh Nzamba promettraka biso et concordera te na futur na biso et concordera te na lobi na biso. Alors soki olingi o vivre accomplissement ya promesse ya Nzambe o batu bakotala présent na yo et kokana te na futur na yo esenga na eloko moko obéir na ba étape oyo nalingi nalakisa yo sikoyo. Mais na ye nayebisa yo quel que soit présent na yo eza médiocre. Nalingi nayebisa yo eza ndenge le roi d'Égypte abotama na ndako ya bibwele.
malgré abotamaki na ndako ya bibele elongolaki promesse ya nzambe te oyo ezalaki likolo na ye atikalaki kaka le roi d'Égypte. Si Dieu t'a fait la promesse que ozala président de la république mobotami na famille moko pauvre ozozanga ata mbongo ya transport yo okende classe yeba ngo ke elongoli yo te président de la république. Soki nzamba aloba ozala milliardaire ozala nani okozala nani okozala nani quelle que soit promesse oyo nzamba asala oyo na vie même présent na yo ozolekisa yango na badifficulté na ye nayebisa yo ke ekolongolaka jamais oyo nzamba aloba likolo ya vie na yo oyo nzamba aloba likolo ya vie na yo ça finira toujours par accompli. Yango wana naye nayebisa yo ke respecte baétape oyo pour que présent na yo et concordé na futur na yo. Donc en d'autres termes pour que présent na yo ekoma lokola promesse ya nzambe. Alors premier point na nga oyo nalingi nalobela olongola na olongola na promesse okoma na accomplissement. Premier point na nga nalingi nalobela ebongi oleka na tentation et au vaincre tentation. Parce que soki nanu au vaincre tentation na vie na yo te omata okita obeta bashit otikala kovivre accomplissement ya nzambe te. Yango moni naza kose référé na histoire ya Jésus Christ abotamaki na ndako ya bameme mais il était le roi d'Égypte. Donc circonstance wana ibande ko concorder te na oyo ifalaki azala. Mais pour que akoma oyo ifalaki azala première étape oyo ifalaki aleka eza étape ya tentation. Alors tentation eza nini? Eza proposition ya diable. Le diable viendra pour te proposer quelque chose et quelque chose à vous proposer eza pour que owanga na nzambe eza pour que okota na via masu. Soki olongi tentation wana je vais t'appeler à vivre l'accomplissement de la promesse. Mais soki olongi yango te okovivra l'accomplissement ya promesse te. Yango wana ozomona bato ebele lelo oyo batondi na baeglise tozobondela mais apparemment vie na biso ezochanger te. Non, nzambe aza nzambe achangeaka bavie. Comment kokoya na église osali 10 ans vie na ezochanger te osali 20 ans vie na ezochanger te osali 5 ans vie na ezochanger te naye nayebisa oke na église toyaka mpo tovivre accomplissement ya promesse ya nzambe et non pour que tovivre miracle parce que miracle eza mpona bapayen. Bible ezolobaka bato ebele bakroiraki mpo bamonaki miracle. Donc miracle permetaka bato baye na église nzambe asali boye nzambe asali boye nzambe asali boye tokangama na nzambe wana mais okokozala ozalaki aveugle omoni eza miracle obanda otambola to otamboli eza miracle problème eza te bato bakroire na nzambe mais à quoi bon namoni miracle natamboli mais nakoti lipelo à quoi bon namoni miracle mais nakufi pauvre. Or l'homme le plus riche a na mokili oyo eza Salomon azalaki nani c'est un chrétien. Nous sommes appelés à vivre moko meilleur. Nous sommes appelés dans les grandes choses. Nous sommes appelés à dominer. Mais pourquoi oublié la classe et première classe est la classe et la tentation. Est-ce que et si l'on a tentation, je me rappelle na jeune monde andai ko encadrer a eu décision lobi ke non linga mibali ya batute na ko sala eloko te nini te eloko te ba parents bazale pe na ba moyen mais na ko se confier na nzambe nzamba tangisanga elle est licenciée nzamba tangisa nzambe asisita bato parce que babengaka ye pendant njila nene bisayo croire na ba promesse en nzambe pelonga tentation tentation mibali ya bato tentation moyibi tentation nyonso mabe lisumu to ekotelema liboso na yo nene bisayo tala liboso oyo nzambe abongiseli yo. Joseph liboso na mwasi ya Potifar alobaki niet nakoki jamais kokushe na mwasi ya Potifar parce que nzambe wana alotisanga ndoto bandeko nanga bazokumbamelanga nzambe wana alotisanga ndoto nakomi mutu munene mais soki na cede na tentation oyo moyen namona yango eza te nene bisayo kosede na tentation te mpo bengami na makambo ya minene même na mosala ozosala soki bapropose okota na basiance okita okota na baloge moko songolo loba niet na kokota te mpo nzambe wana abengami na makambo ya minene. Alors deuxième classe oyo moto fo aleka eza classe ya épreuve. Épreuve eza nini? Épreuve eza teste ya nzambe nayebisa o boye ndenge nini okoki koyeba ke nazoleka na baépreuve eza lorsque
olongi tentation mozomona vi na ezosimba te. Alors soki olongi tentation ozomona vi na ezosimba te, à ce moment là tu peux dire que nazoleka na baépreuve. Oh non, j'aime lorsque moto aleka na baépreuve. Nayebisa yo épreuve eza test en Nzambe, eza formation en Nzambe. Mais na moment ya baépreuve, garde bien ta foi, garde bien ta foi. Yeba ke oza na deuxième classe pour kende na accomplissement et promesse ya Nzambe. Et Bible ezoloba ke baépreuve oyo bozomona ezala mpona bino sujet ya mawa te, mais ezala mpona bino sujet ya allégresse, ezala mpona bino sujet ya esengo. Nayebisa yo soki oyambi Nzambe, Bible ezoloba ke okozala persécuté. Nayebisa yo boye okokota na baépreuve moko osalela Nzambe, ozanga meme na eloko olia, ozanga meme na elamba kolata, donc ozozanga meme na moto akopesa yo confiance. Bato bakomi kosemunke na yo, ozomituna yango nasala nini, nabangaka Nzambe 10 ans na libala nazobota te, mais nabangaka Nzambe nakendaka église, je suis intelligent, nake nasali teste boye na mosala esimbi me bazwaka te, nasala nini? Nayebisa yo soki ozobanga Nzambe eza balien familial te, soki ozobanga Nzambe eza te koza modi, non oza modi te. Yesu Masiya akufa na croix lokola muyibi, me atikala ozala muyibi te. Or ya ye liwa lokola azalaki innocent ebandaki komema ye na accomplissement promesse ya Nzambe. Nayebisa yo yo oyo ozobanga Nzambe, épreuve oyo ozoleka nango eza ndenge moko te na ya bandeko na yo, eza ndenge moko te na ya bango. Ya yo basouffrance, ya yo badifficulté, eza tout simplement pour emema na gloire ya Nzambe. Voilà pourquoi persévère, parce que soki oabandonné foi na yo, nangi nayebisa yo oéchoué na deuxième classe. Yango nalingi te oéchoué na deuxième classe. Nakoko opesa témoignage na nga moko vivant oyo naza a liboso na bino. Je me rappelle ekomaki na baperiode moko Nzambe ayebisi nga alobi ke bime epa na bino, nabime epa na biso, nake vanda na église, nazoluka Nzambe, nazoluka Nzambe, nazoluka Nzambe. Même mes encadreurs les pasteurs bakomi ofinga nga, mwana etike baabandona ye, bakomi oseka nga, bakomi kosemonke na nga. Ye vi na ye kochangeaka te, me nga nalobaka rien ne pourra me séparer de l'amour de Jésus-Christ. Même soki lelo nazangi eloko kolata, nazangi eloko kolia, natali na tous les domaines na vie na eloko moko te ezosimba, me nayebi eloko moko, Nzambe oyo nga nabondelaka apesaka vie na kati ya désert. Or désert babengi yango lié moko inhabitable, moto akoki kovivre te, mais Jésus-Christ a fait vivre bana ya Israël na kati ya désert. Alors soki a fait vivre bana Israël na kati ya désert, bongo kana yo peut-être ozolanda nga oza na ka stérilité, ndenge ana botaki Nzambe pe obotisa opoza Nzamba miracle. Peut-être olanda nga nayebi to oza na ka nini, ndenge nayebisa yo solution eza possible, mais en condition olonga baépreuve, océdé te na badifficulté, océdé te oloba niet na kocédé te. Nalingi napesa wa révélation moko très capitale. Yesu Masiya na ebandeli ya mokili avanda ye na molili. Bible ezoloba nini? Au commencement, la terre était vide et informe, et l'Esprit de Dieu mouvait au-dessus des eaux. Il y avait des ténèbres sur la surface de la terre. Or, l'Esprit de Dieu était là, mais les ténèbres aussi étaient là. La Bible dit, les ténèbres ne régneront pas toujours. Ténèbres et ça image à la difficulté, oui, qu'on règne toujours. Mais malgré ce Messie, l'Esprit de Dieu était là, mais la souffrance aussi était là, les difficultés étaient aussi là. Mais un jour, il fallait que la lumière et apparaître. Néné bisayo, ce qui problème est ça, to lobela pe solution te. Et classe nyasuka, na lingina lobela, eza classe, il y a ba tribulation. Ba tribulation ezani, eza ba épreuve à makasi, na ba tentation makasi. Wana sikoyo mutakomi pembeni ya accomplissement ya promesse en Nzambe. Nalingi nalobela bino point moko important par rapport à maladie au bazo lobela mikolo mingi. Covid-19, coronavirus. Nene bisabino ke c'est quelque chose qui est biblique. C'est quelque chose qui est biblique. Et je vous rassure que eza frappe ya Nzambe. Eza frappe ya Nzambe makambo ezoleka oyo. Mais je sais au moins ba oya Nzambe ba ozala touché te. Parce que Bible ezoloba ke misu na ye eza likolo ya ba juste.
lokola miso nzambe eza likolo ya bagiste baoyo ya nzambe bozala touche te. Pourquoi? Parce que nzambe akoprotege bango. E makambo oyo to ezoleka na mokosi na koye koloba ke eza frappe ya nzambe. Tokoye kotelema tobondeli toluki elongi ya nzambe, mais toyebaka eza décision moko oyo nzambe azwi asala nini afrappe. Mais c'est quelque chose que Dieu m'a dit et dirait te. Eza na juste ya temps moke 5 ou 6 mois ou 7 mois makambo te ezala arrêté et ezonga normal. Mais na nsima nango eya na biloko mosusu mpe oyo ekoya. Mais tobosana te ke tokomi na temps de la fin. E basigne ya temps de la fin ezomonana. Promesse ya munene oyo eleki bapromesse nyonso tu eza un jour kozala esika moko na ezwa sia. Lorsque ozolonga tentation, lorsque ozolonga épreuve, yebaka eza na bit mibale. Bita liboso nzambe akokisa oyo aloba likolo ya vi na yo. Bita mibale bisika oyo nzambe azali un jour tosala nini tozala na ye. Me yebaka kiloko moko bato baorekonetraka yo te ere okóma na accomplissement ya promesse ya nzambe. Peut-être bakotala me moto abotamani na ndako ya bameme. Me ndenge nini toye kosutuka boye akomi le roi d'Égypte oyo Bible ezoloba ke Dieu l'a souverainement élevé, lui a donné un nom qui est au-dessus de tous les noms, afin que tout genou fléchit na likolo pe na se ya mabele. Yango nene ebisa yo ere bato bakotala présent na yo, ere bato bakotala ndenge okóma na futur baomonaka ezokoncorde te, baomonaka eza na nzambe moko oyo akokisaka bilaka. Tika oyo nzambe abongisa likolo ya vi na yo akokisa yango likolo ya vi na yo. Ke mokili comprendre ke bokonzi ezalaki mpo na Sauli te, mais ezalaki mpo na David. Yango Sauli azwaki yango mpo na temps moke, mais David azwaki yango mpo na temps molai. Eye na mutu moko aza na poste me nzambe apromettra poste wana yebake mutu wana aza Sauli yo oza David, yo nde omérite poste wana mpo na temps molai. Tika nzambe akokisa bilaka na ye na kombo na Yesu. Amen. Abonnez-vous sur Mirador One TV. Buya kutala buya kumone Mirador One TV Mirador One TV buya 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 kutala mwana mama buya kumone Mirador One TV batata ba mama bandeku buya bukoto lo baboka tu premier wa yambo bukoto bino no manda na bino buzwa telecommande bo fina kota play bumuna Mirador One TV bakufila bana babota bakufila bapara bazunga bate mais o eza Mirador One TV bana babuti tata mbari bosuna muna bana tika babuti tata aimons-nous vivants. Mutosaka kufi babusa na gae. Mais ndekuna biso abusani te. Alubino Mirador One TV, Mirador kuku kufa boete. Mirador la sabino makamba kitoku ba filme ba théâtre, ba mission. Yango wana tuzungisi yango siko sur internet. Mirador One TV. Buta bagaga kitoku, ba théâtre kitoku, ba mission kitoku, ba makamnyoso kitoku na kitoku. To lingu kuta na de chambre oyo. To lingu muna 2020. Ta Mirador One TV okuta à l'aise. Malédiction etika na 2019. Bénédiction etika na 2018. Ophtalmologie etikali. Opération hernie, maladie nyonso etika na 2019. To tal Mirador One TV. Ndeko nangai na ebisio uza desite mais uza odesi. Abonnez-vous sur Mirador One TV.